bilekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vamu Television, etando ya bonsomi, etando ya bwanya, etando ya bolamusi bayindo na pongi. Matondo mingi na bino na tango pe ngonga bopesaka biso na kati ya emission na bino mokolo mwa lelo, esika wapi tokutanaka lisusu biso na bino na tina ya koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso bayindo. Totondi bino botondi pe topesi bino penza bambote ya mingi na bisika nyonso iye bozwami. Tango pe ngonga oyo ekoki biso na bino toluka koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso bayindo. Tika tosimba babuku na bikomeli na biso mpona kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa konso mwa yambo na ebandeli ya sanza na biso ya minei. Kaka tozali kokoba na eleko ya yambo, eleko ya mvula ntete, mobu monkama na tuku misato na misato na kati ya manaka na biso bayindo. Ebalani bongo na manaka ya bapaya mokolo mwa lelo jeudi le 16 décembre 2021. Tolobaka ntango nyonso tokoyaka liboso ya bitando na bino ezalaka na ntina ya kotalisa bino manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko ya bayindo. Esengamaka na bino kosimba yango malamu malamu mpo bokoka bongo lisusu komanyola yango ntango mosusu koleka biso. Esika wapi tolobaka ntango nyonso ete soki bokomipesa na emission mokolo mwa lelo, bokomona ete bokososola mpenza malamu mpe bokokanga malamu malamu manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso bayindo. So tosukaka biso na bino wana te bandeko balandi, na ntina ya kopesa bino kaka manaka ya mokolo, kasi tokoyaka lisusu okati ya mabota ya bana na bato na ntina ya kotombela na bino bambotama elamu na bino banso bambotami ya mokolo mwa lelo. Na boyike totombeli na bino bambotama elamu, bamutukulu ya mbote, kimia ya Mfumu Kimbangu mpe Tata Mokeli bakoka lisusu kobakisela bino mikolo ebele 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 na kati ya bomoi na bino. Tika tokende bongo kotombela mbotama elamu epai ya Tata Mandianda Malungidi. Bango basila kobotama bongo mokolo mwa lelo wana mbasi ya mokambi Timba Kikwelelo elongo na Nengwa Makiese Nzala. Toyebi ete lelo libota ya mokambi Ntimba kati na bisengo ya kosepela mbotama ya biso mbasi, kasi bokosukisa yango bino moko te, tokokabola yango elongo. Tika tozonga nano kuna epai ya Nkumu Ngala, totala bonzenga bwa bino mpe totya baloyembo oyo tosepelaka bambotama ya mokolo na mokolo. Tosepela elongo na bino. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo. Matondo mingi bandeko balandi ya Vamu Television, lelo mbotama na bino Tata Mandiala. Toyebi ete bisengo na bisengo mpenza na kati ya libota. Nsima na biso mpe ya kobima na plateau ya Vamu Television, tozoya kokabola bisengo elongo na bino libota bomomesano makemba na wangila ezanga te. Lisusu bambotama elamu na bisika nyonso bozwa misolo. Tosukaka lisusu biso na bino wana te, soki tozwi te moko ya liteya na kati ya emission na biso mokolo mwa lelo, esika wapi tokotalaka nini balengeli biso lokola video du jour ya mokolo mwa lelo. Tolanda elema oyo biso na bino tokutani na nsima na yango. Ezali totalement effacé. Ya mibale, balobi na bino Tata Mokeli alobi soit disant que la lumière soit, lumière pe eye. Bongo te lumière eya te. Mokili ti lelo eza na kati ya molili. Ti lelo eza na kati ya molili. Soki boke ngambo moi azali nde moi abeti bino. Bino bato boke na ngambo moi azali moi abeti bino. Baye moi abeti bango te, molili nde ebeti bango. Siko molili ewuti wapi? Omoni? Eza lokola ampoule epeli liboso ya ndako. Lokola mipanzi ya ndako mwinda epeli te, kuna eza nini? Molili. Donc Nzambe asalaki moi kasi aboma molili te. Yango wana bakabolaka na bango te molili na butu. Kasi bino nde mabele ntango bobaluki bokei ngambo moi ezali, nde wana bomoni longengo. Soki boke na ngambo moi azongengisa te, kuna molili. Donc molili etikala kaka bongo. Sikoyo sanza azalaka na kati ya molili wana yango wana sikoyo soki moi abeti ye abimi lokola talatala ezwi longengo, nde biso tomoni ye na butu wana. Tokolisa mayele yango mpo tolimbola na ndenge bambula enokelaka na babileko eh? Soki toke ngambo mbula enokaka, nde mbula enoki. So toleki toke kote malili eza, tokuti elanga. Mais ezali te ete ndenge toza kaka esika moko mbula enoki lelo te. Mbula enoki lelo te. Eza lokola bozokende na motuka, bozokende kote ya Congo Central ndakisa, mbula ezonoka na entre Kazangulu Sonabata. Baye bakoti wana liboso bakoloba nini? Mbula ebandeli biso nzoko bokuti yango. Ntango bokobima bolobi ntango tokomi na Sonabata mbula esali nini? Esili. Me baye baye nsima bakuti yango, bango esilaki te. Matondo mingi bandeko balandi ya Vamu Television, etando ya bonsomi ya bwania pe ya bolamusi baindo na pongi. Tango nyonso tokotalisaka na bino ete maye manso tokotielaka bino na kati ya Vamu Television ezalaka na ntina ya kopesa bino mateya oyo ekokumbela bino boyebi nyonso oyo bokotalaka, nyonso oyo bokomonaka, nyonso oyo bokolandaka. Tika tozwaka bongo leçon ekumbela biso mateya, pamba te na esongi ya nzila bazali na biso elongo na kati ya mokili ya baindo. Bango nde bakolobaka, bilaka na bango ekolekaka te, nyonso batalisaka ekokisamaka kaka. Esengi biso to na matoi ya koyoka mpe motema ya kosalela maye oyo bazali bongo kotalisa biso. Matoi mangongi eza na ntina te. Tozwa mateya totia yango na centre ya bomoi na biso, ekokumba mpenza mbongwana. Totonda botondi na bango lisusu ne nsongi ya nzela Mfumu Kusu Nkiamu zala mpana na Angola, po ete na nzela na bango nde esika wapi biso baindo tomoni lisusu bongo nzela. Tozongisa matondo elongo na banengwa kialakio. Mpo na nini te kozongisa matondo na balandi nyonso ya Vamu Television? Bozwaki biso nsima ya ngonga, tosimba mpe toyeba ete mokolo mwa lelo tozali bongo konso mwa yambo ebandeli ya sanza na biso ya minei, to mpe na kati ya sanza ya minei tosili kokota eleko ya yambo mobu monkama na tuku misato na misato. Tozongisa matondo na equipe technique mobimba ya Vamu Television, basungaki biso po tokomela bino kitoko liboso ya bandako. Tosungamaki kuna na sima ya kamera na tata Kwaku ya Kalao Maisha elongo na tata Mbala Mantiadila, pe na eteni ya réalisation pe montage ozalaki na Nkumu Ngala 9 Lumière. Lisusu botondi na bino bana nyonso ya Vamu Television. Kimia Mfumu Kimbangu, konso elamu, ebandeli ya sanza ya minei elamu okati ya mabota na biso. Tokutani biso na bino mokolo ya nkenge ya lobi, botikala malamu. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te.